Coucou la famille, bonjour, bienvenue sur Esther MM TV. J'espère que vous êtes bien, vous avez passé la journée malamou, na bandaku, na misala, na babis, partout quand vous allez baku ya otala, vidéo na biso na chaîne na bino bolinga ramingi Esther MM TV. Awa bozo mona na présentation, toza na mbisi na biso ya captain, mbisi oya mboto, mboto ya ngwana sko ya fresh na obandeko, ya to memeli bino mokona lelo na recette na biso ya lelo. Awa na nettoyer mbisi nanga très très bien la famille, na sukoli yango na vinaigre, na sukoli yango na citron, na longoli ba salité, na longoli ba zeyi nyonso. Alors nenge na sala nyonso wana na kamera te parce que vidéo ekoza mulai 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 makasi. Biso nyonso toza ba mama, toza basi, toyebi koma ko sukola mbisi to nyama na biso po longole solo zeyi yango nga na sali. Na sali yango bongo siko tozo leka ne tape na biso ya kwa sezone mbis na biso. Bomoni na prezante jimbo na biso wana ya fish. Fish elakisi poisson na zui lutu na ngayi mi bale na tche na kati ya mbis na nga. Dezyem epis na biso iza jimbo ya crevette. Crevette oto lia ka biso nyonso. Alors epis oyo iza nango pe partout na zui lutu na nga moko ya crevette et puis sa crevette na che et na sa nini na bandiko mélanger yango po mungwa et sangana makasi la famille. Après avoir ko chango na osa nini la famille na otika mbisi na nga na ufinika yango comme si na bima ki la famille na tika mbisi na nga et se reposer pendant au moins 10h30 pour na bima ki libanda. Alors na zwa ki tana nga libanda na tika ki yango mbise koti mungwa nango comme il faut ka ndenge zalaka et kota ki vraiment mungwa nango et après toya ki ko zonga ko sala makam nango bomoni nde na fini ki mbisi nanga très bien nzinza ko kota te eloko moko ekokota te. Awa toye na etape na biso ya mibale, bomo na huile na biso eza ya moto la famille, mbisi na biso pe ya ngwana. Liko na ngo bande ko toza na astis na biso ya ai. Ai ya ngwana, bozomo na bagus dai na nga ya ngwana eza na bol. Na sa nini, na ko itilize yango tango na zo kalinga mbisi na nga. Na itiliza ki ai na seleri la famille, na bosa na eko laksebino, seleri men, na ko kalinga ngo pe na seleri. Pourquoi kocha a itango zo kalinga mbisi la famille? Bomoni d'abord kikalungu na ofeza la moto. Pombisi na yo e kangamate eh, la famille. Pombisi e kangamate, pombisi e bela kitoko. So moni moto eza makasi ki itango na moto a se. Po yo susi na yo to suwe na yo eza ke biloko na yo e bela e panzanate. Donc awa bomona na zo kalinga mbisi nanga. Liko nango na saye nini. Na zozwa bambuma ya ai na buwaki na kati ya mafuta nanga. Na buwaki na kikalu nanga. O tu nanga poa nini obuwaki. Biso nye stoyebi mbisa za nasolo zeyi. Malgo sukoli yango malgre nini. Ai wana zo kende kucha mwan tsunga kaka ndenge zalaka. Parfait moko ya bien, odeur moko ya bien zo longo la zeyi. Bozo mona, ay nanga eteli seleri pe ya ngwana nde na wote kolobani bandili. Mbisi nanga pe zo sa nini e kalingama. Bo mona nde mbisi etela. Sko mbisi oka ndenge eteli, ekoti seleri, ekoti ay. Yaya, liyongo na kuanga, chaka matungulu, na pilipili. Journée za nango deja, sa va, eh. Ça va, mais biso to lia ki yango bongo te, so sala ki yango ya soupe ka ndenge ezalaka. Moi légume na nzoto esalaka bien, vi ba age, ba nini, ba sucre, donc faut ko lia ka ba légume trop eza bien pour na santé. Pas seulement pour les enfants même, même si pour nous les parents, et même aussi pour nos enfants. Eza très important ko lia ka ba légume la famille, parce que eza recommandé. Mbisi na biso, premier tour na biso, ya ngwana bomoni evandi nango. Au fur et à mesure, tozo kende male, malembe,
tozo kalinga et tout consort awa bozo mona nazana matungulu nana ndembi nana ai nana mbisi nana ai nana aubergine nazape na ndunda na ngai ya point noir awa toye na mafuta les belles dames faut assurer que mafuta échauffé moi si tango azana cuisine foko zwa katana yo pesa pena tana yo na olamba po biloko wana mtu aliango ngalubaka mtu aliango za mtu libanda te aba mtu libanda liango foyo da yo moko da bom olambi to bato bana ndako na fo ba yo kaguya biloko o comprendre la famille awa to che ba matungulu ba aubergine ba tomate to tiki yango esa nini etoka sikoyo to zongi bomoni ndenge toki awa to che kaka ba vegetable na biso ba legume na biso ka ndeto che bomoni kaka aubergine na pamba soupe pamba ndenge pesi na jusqu'au point nanga na che point noir nanga ba ndeko ngai na kata ki angote o somba ngo kaka ndenge ezalaka o sombi ngo sukoli ngo soko lingi o kata ngo mike mike menga za na posa legume e monana oui na za na besoin monana na boya ki bunga na nzungu na za vraiment la besoin e monana yango na sukola ki ngo très très bien et na toki si ngo kaka bongo po e monana na nzungu batu msusu ba tuna okozwa legume wapi po no rozongo wa po no za na mo partu ba msusu ba benga ngo pak choy lansu ba bonga ngo bok choy en anglais donc ça dépend point noir rozongo na ba supermarché nyonso place ba te kaka ba legume même chez les chinois aussi yana awa sko bo mona ba legume nanga ezo sa nini ezo toka to na besoin etoka esangana et saveur wana esala bien et après ça tokoya ko bwa kasikoyo mbisi na biso na kati la famille soki nanu s'abonner te na Esther MM TV je t'invite abonne-toi cliquez sur la cloche de notification yango ebando permettaka yo ozaka ba element na biso kaka ndenge zalaka ko bosa na pété ko sa ela biso moi partage awa to che moi mungu na biso parce que to na besoin gu ezala na biloko na biso oui to che ki mungu na mbisi mais la famille tango zo lamba meka mungu yo moko yebi batu nini o vanda na bango na ndaku yana batu msu bali ya mungu ateza batu msu bali ya pe secrete alors tango lamba lamba biloko mungu nango ezala na level oye ko permettre que tout le monde aza na possibilité ya osa nini ya olia ndunda ya biso ya mwana bomona ezaka kamibimba pona kataki yango te na boya kinanga elimwanga na nzungu donc tendela mte koloba abonnez-vous likez commentez awa toti kanzungu na biso etoka la famille après 15 minutes tozongi bino mo bomona nzungu ekotoko ekotoka Baya te barata e soko za bezo rate te zo ka video o tala yo moko lambe la père yo moko lambe la bana ni bo kata makuit bo pesa nga merci to bandis ko ko zo nini to bandozo mbisi na biso to bando chana kati bo moni nzungu ndenge vimbi e la famille nzungu nanga ko te bimi moki e po biloko e bimi e dele ngo lamba ka biloko ebele yango ebando permettaka o so olambi no ndeti lelo lobi opemi na o mpo kolamba chaque jour na poto ce n'est pas facile la famille bakayo epai kotika bana classe epai osala boye epai donc so olambi lamba pene oyebi ke te nde nalambi nanga boye na osala mwa deux jours nanga na olamba te mpo biloko eza nango donc nga mpena nalambaki mpo nayebeke nde nalambi boye kayo ezozelanga Donc, il faut que je me sente en train de chaque jour, mon tout passe. Mais, tout le monde est Ko lamba chaque jour par rapport ya temps mo boulou mais ko lamba tulinga ko lamba ngana nga muto alinga ni ko lamba awa sko to zwi ai na biso so za ai no ya ya purée boye o sa nini o tu sei posa na oya mbumanika yango kaka très bien et après oyo rocha wana sko na chenini wana za ndambu ya céleri na nga oyo itikalaki likona ngo na zwi sei na ngai nazo bwaka na kati fei ezo kendo kupesa saveur moko ya bien na biloko
Et ça la moi bien. Après avoir coaché biloko ala nyonso tozo ningisa ai esangana céleri esangana poto ala posa teto balusaka balusaka biso to ala posa mbisi na biso ebima ni bimbande to kalingela ki onto boyike e panzana panzana ya bomoni nazo veye sirko balusaka er nyonso. Awa mbisi na biso bomoni biloko na nga etoki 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 panda au moins 20 minutes la famille ndunde sangani bepisi sangani mbisi esangani donc solo nyonso esangani epesi ko saveur moko siko yo moko talaka biloko boye tango ko banda ko lia tango bando lia ezandeni ezala sombele suka na likambo po balubi balia kakaka po on sait jamais donc soko salino boye ozana o carré surtout na weekend so lambino samedi oyebi ke dimanche après église na olamba te po biloko eza de na ndako jour nyonso ka oyo olamba yebi ke tende na lambi na boye tous en moi c'est bon père azana c'est bon na bandara o sei les simu et voilà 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 et l'on n'y ngwe si la kate talara ndenge zo pisa mama nangaye le goût de ça alors awa to komi na biso na suka la famille les gim na biso na mbis na biso ya katen ba kalinga ebeli kandenge zakato ke na marizine muke la famille na bandeko bakuti biso na katikati awa to zaki na mbisi na biso ya mboto mboto ya fresh na mboto na biso to chaki ba saisonnement mibali donc to cha saisonnement ya crevette donc to cha saisonnement ya poisson et après ça to vanne sa kimbisi na biso panda 10h30 et to bande ko kalinga yango après ko kalinga to ya ki kocha bepise nyonso ka ndenge za kama tungulu ndembi aubergine merci beaucoup na ndenge bozaki et bele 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 ya kolanda biso soki nano s'abonner te abonne toi ngana yo to kutani mbala ya sima bisous bye.